Libido Plus yango oyo, Libido Plus Plus. Donc oyo eza, boyebi yango bino moko, litungulu ya zamba. Yango oyo tobroyer yango, tobroyer yango. Oyo eza Libido Plus Plus oyo vraiment des fois. Donc Libido Plus yango wana déjà ebimi oyo. Donc formule ya suka. Donc bacobayes déjà basali essai clinique, c'est bon. Donc oyo soki papa obwakaka mataka kaka mibale, okomi na mataka 20. Donc ese multiplier fois 10 mbala moko. Donc déjà bozala prêt, bobenga, bopasser bacommandes na bino, c'est bon déjà.